bakota. Vous êtes là? Oza. Bakota, tu as la mode matanga. Tu as la mode matanga. Ba hypocrite. Bazal. Tu as la mode matanga. Tu fais li. Mutu munene. Nandenga YouTube. Tu fais pas mutu munene. Tout parebi, Angelica Madelena, parebi qui a parmi les soldats de YouTube. Comprendre, mais faut te le voir que la vérité. Tout ce qu'on sait là, hypocrisie pola wana, hypocrisie zanga mutura makoloana. Vous comprenez? On est là. Beaucoup de temps, beaucoup sur là. Avant de commencer, bonjour, on a tout côté l'autre on a ma bangate et l'autre côté, tout sur ma matanga. Bonjour, Nabino. Mes condoléances à la famille Angelica Madelena. Mes condoléances à la famille Nae. Donc, pas de cœur, Nabino. Ça m'appelle ça nos forces parce que l'Iwa et ça, mystère, moi, j'aime bien bien. Ça m'appelle ça nos forces, surtout maman. Maman va mon passi. Donc, maman botaka pour moi na sungaye. Soit maman nyo c'est ça, que soit boti moi na nae. Tant moi na au kola. Devoir nyo soya c'est la moi na ne. Depuis le enfance na eti mwana kola yango to senga ke soki okoli mwana sikoa comme ozong sela malgré to zong sango à 100% ti parce que lelo comme ka so mama bina bela ye pe lembisi nga mama tiko tina nga to bosana ke mama menyo banda zeli ti okoli Angelica akufi pas ses amis côté côté ya mama na bana akufi lobi na 21h selon les informations parce que je dois pas penser ça. Tant il y a la TV direct, il faut ça dans l'information. Oh, bengi baninga, vous sur l'information. Azaki hospitalisé, tout le monde qui a ça déjà 3 jours en hôpital. Azaki en hôpital, elle était malade. Ma malaise et tout quand des à la casa. Obéla après, ma kile bandé aussi là. Donc comme la dimension, ma kile bandé aussi les mois rapide quoi. Par exemple ça qui est 3 sachets makila. Pendant tant Azaki hospitalisé, Azaki hôpital, c'était 3 sachets makila, mais Azaki normal, elle parlait, Azaki ma casse, Azaki bien, Azaki tant la image à mon koufaté. Donc voilà, Azaki n'a bien, bon c'est makila, Azaka moi ça zemi, ce qui en a zemi, moi malade ça là qui mbangwa mon médecin, mais médecin Azaki wana mbongo Azaki bon c'est makila, et au ça là qui n'est pas boti. Mais qui est simbité à Koufi, moi na tikali, moi na makoma, moi na tikali. Donc tu prier, moi na wana, tu vas pas sa vie, azala. Tu prier pour na bébé wana. Père son âme Angelica, moi tout ça à Koufi, aye ba su elote, Bible dit weza kwa pongi, aye ba te, aye okate, alali po na ye, vi na ye banda ki jour abota maki, suka e vi na ye zaki hier na 21 ans ta tika ki bisu. Parce que si vous avez fait des leçons, vous allez battre des tikali. Vous avez fait des leçons sur son zoati. Alors, vous avez ma caméra, to lobby, to salibo. Alors, vous avez bisoté. Alors, vous avez bisoté dans le moment où Angelica n'a pas comme Lili. Donc, il faut se mêler adresse à Sika. Et ça, c'est cimetière. Madame, elle a un chantier. Madame, elle a une coopération. Madame, azaki na mukele na banque YouTube pe compte la gae, mais nyonso tu wana etikali. Etikali, madame alali, vanité de vanité nyonso etikali. On a l'accepté ce qui est vaut mieux que au préféré beaucoup de colo qui est assis. Madame akufi, oui, na moni ke batu obenga Angelica. Ngai papa singa sonta benga ngezaki fivete na tongo que madame akufi. Na j'ai téléphone nanga avant na poster, il fallait na benga numéro ne pour confirmer ce qui a akufi ou pas. Les ala bongo. La fivete elle sait que akufi na benga no numéro na yemo ko na yoka information. Et na j'ai téléphone nanga na benga numéro na et na sœur na yemo ko ya ba téléphone o finga batu nyonso wana. Ayambi maman banjo finga. Na kati na téléphone. Na téléphone, si vous avez matanga, il faut vous avoir une maîtrise de soi. Mais si vous avez na YouTube, tu as une famille,
tu as ma cam auto ça ma famille peut l'ingati mais tant que ça matanga faut pas manière ni yo yembe votre téléphone c'est pas tout le monde avec un problème Angélica pas avec un problème pena batu et là quand elle le quoi koufi biso ko ba victime so bengi ka non elle aussi avec un problème ya batu mais tant que tu as un téléphone to benga et ça parce que tu ça ba email oyo ka pasi wana ki ya mutu na yo akufi to benga bo finga so to send pour finir sur tout ça mystère à l'examen des moi yebi wana ndinga sala mais il faut te dîner hypocrisie ba te bele ba olele madame asalanga ba bete madame azaki mutu malamu madame asala madame azosala to pe mabe biso pe to sala ba to mabe et taka keliwe komi biso to préparer parce que to keli tala eloko ba bengi zemi na yebite so ba ta YouTube to kana bona makutu to saneni eloko babengi zemi na kala ezaki so ye mwana zemi na quartier maman quartier ba ke alikolo comment ça fait-il zemi batu to comment mwana zemi ozeje na epite komesa na kaka to nini tango wana zemi eza lokwa mutu wana koma oza la vie ou la mort zemi mutu ana zemi bino batu bobengaka batu ba téléphone bata poto bozala kaka eyindi kuna otalite bafingi yo omonete ozombosa na mutu wana azali kolo ozoketinda a faire face na télévision bato nyonso batala biso awa neti boye bokoti 329 ngana yebi mitema na bino ngana yebi bapasi bino bofanda ngana yebi misala bosalaka bata bakisi bakoti awa bandoki bakoti awa bata motema mabe bakoti awa bata malamu mpe bazali mais tant que vous s'exposez na télé obimisi elongi na kaleza asu azu photo ba bina ndaka nganga mubala kango na kisi mwasa kango na kisi ba osenga ka photo mais photo renya sute po biso moto ko ba photo ya vie na biso tant de gens tchelo na TV bo e photo mobimba so oza la prière makasite yebisanga oza nisho ni franza mo bwaka yo ngai na maréchal ya équipe donc maréchal ya YouTube na YouTube muta kokanga zalate muta kokanga zalate mena zemi nanga ete yanga muta te yanga te omoni bato nyonso bakoma lelo ate na fininga bayebi que j'ai la changer bayebi que j'ai la changer pour j'ai la kala na luka mama abino papa abino bayana abino na ko tambuso na YouTube lokwa na tambusa bisi parce que bango bakoma ko mena sala lelo pour ba comprendre que elle a changé. Ce que Dieu me le passe à la simana bango ando luka kaka abenda yo. On comprend d'abord bon ça motonisé na point faible mo boy keto meka kenzoka bango ba yebi ki azo ça fait pas changer. Na zemi na ngabo bi combien fois j'étais combattu. Puis bon ça kana ba zemi Zemi babata maka. Moi j'ai une mère, nana mère ya maïté, mais j'ai une mère, j'ai une maman qui prie. Les salaires te dividendes, mais maman n'a pas eu. On dit, mais il pense à mon big s'appelle Libota. Nana famille, on est beaucoup à ma bolongo na si. Nana maman, ya mère, ya maïté. Nana maman, ya maman. Oh, les autres télé, que tu fais pas de vidéo. Ça suffit, tu restes à la maison. Ba finga, ba lo, ba fufango. Olia, o ngamo, no lamba mamano. Kofinga, ba finga. On a nakwe pa na bino. On va pas camaradité. On va pas amitié. On va pas na bino. So on va pas camarade, ba finga, mais pas ça ni no yo. On va pas bino. Ba finga na sala kwa nga. Kwa nga na sala ngai mo côté. Po na ngai mo na lingi. Na comme na mukolo na sa kwanga na ngapo nzoto ngeza toujours ba muscle ngeza toujours bouger parce que ça na ça le loté na obela bino mo beba ko musu bazaka ba meme kutu poto ko ko senga bozo sana kongola kete kanguba na kamera na kwe na na bi koko mo be koko ba enize manoka ba meme poto me koko asepe na poto te bozo ni saka kishasa ndeti ba mama biso baza alingi na eka nzoto na esala musala kwa ngwa sala ngone pake mobimba. Et puis, vous allez vous tenir à la mais bon, si ça combine na kofinga, attends, il y a pour changa zemi pour combiner sa saline internet. Il y a pour changa zemi, pour battre mon arbre, battre mon bandana, battre la maman, maman la bino. Bino va te chaba, tu n'as erreur. Bino va te bomber ça, battre. Bon,
sur 100%, bon, ça là, ma soumo, moi, éviter. Le mot de benga, bah, tout balobi, boy, bah, fingi, boy, finga, boy. Ce moment, les places, bah, tiens, mission, téléphone ouvert. Bah, quand la vie, la vie, aussi, ça, ouais, pas battu. Chose à mouta X, ça, la mouta X. Chose à mouta Y, ça, la mouta Y. Il faut qu'on finga. Il faut qu'on se sentir à l'aise. Il faut qu'on finga, qu'on se dégager. Bon, quand ça va, on tout. Que bata YouTube ne basumuki na bino boto bengaka na bino bo commentaire na bino bo fingaka biso na bino to mulongo moya bata masumu yango mwana ba foye na bino bo sa stabilité na ba vie na bino bo ka ba problème wanga ndeko na banga obela mama bino obela yo ka soko za mo santu nzoka oke kufela kuna mwana no obela osana même pas le temps ça la prière ba musu bona bana ba ko ba magie au contrôlateur ba bande hygiénique à moi noté au contrôlateur ba date à moi il y a règle moi non moi cité moi non jeune garçon il va sortir na ba entrer na été a fréquenter ba camarade ni o yebité osa matin midi soir accro na YouTube quand est-ce qu'on passe à l'éducation ba na bino ni bo contrôler ba cycle ya ba na bino basi nini bota mama belle ya ba na bino basi ba ndiko bota mbuma nini une mère appelle ça mona na conseil écoutez-moi au cause non maman boti bana 5 na papa 5 mais olingate mwana na oya mwasi abota bana 5 na papa 5 olingate obando kokote e banda za mwana muke est-ce que bozwaka temps ya ko vanda pena mwana oyebi ke mwana yoka ba a partir la libu ndeti nga zo pesa mwana nga affection banda na libu et puis na oyebisa eke na vie na yo o fréquenter o mutu boyo o fréquenter ka été na zala ou pas o fréquenter ka été. Parce que Alingi arrivait dans la mobilité. À l'accès à 100%. Pendant que yo na kati ya libumunanga, ngamo na lingi yo. Mais X na Y ba lingi kobota manayoti. Alors na zala ou pas oko fréquenter parce que muto Alingi arrivait dans la mobilité. Akolinga kote tiliwa. Alors ba kelobi ke na sala ki yango parce que na zaki na kanda ou de c'est faux. Muto Alingi oyo ka voix na ye. So na téléphone te na boye. De to vanda boye muto ba eh bébé, obota bien. Moi, dans ma attitude à maman, même dans le téléphone, si on soit dans mon toit, et que mon toit, maman, quand je finis sur le téléphone, c'est que je vais parler avec X, il t'aime beaucoup, Alingi arrivé na yo, osala bien. Tu dois parler avec ton enfant, parce que cordon amical wana mutolo na yene yo ezana no lié sinon ba kati ya ngote tozo lia eloko moko na lia nguba na lie na ye na mela mai yango mona na zemi to mela masanga te po na obanga mwana ngasa alcoolique so abotami. Vous êtes des sorciers. Bon finga ka batu na ba zemi on dit ba ndoki moko tabiso so mo santo azate ngane na lo ba na mo santo te. Na banda so na démarrer muto kima mais lelo na mona ke na génération obimbezo ya la sima na premier dia koli gaga ya na ko zalate habitude mona zaka na moti lelo na zaka na habitude wana mais batu bo zaka so bo bandi ko finga batu na bazemi o jeni comme et puis zemi je ko ba bomba ka yo ye na zemi o faire face na télé yaya bible lo bi mi batela na batela yo bi nzambe alobi na biso to chaîne épreuve te ça fait que na ok 4 après ça na mutuke ya munene nga na 4 après nzambe obatela nga ba tout okufa ba ko tout okufa oko chanja mi épreuve te yo sana Jésus Christ o telema likola maya ba no benga pia yaka wa Jésus te oh ndeti boye pena na kamwa ka ba te bozo pesa Angelique ba matière boye na TV bozo benga madame kende na ebongo bozo cesser péché volontairement dans le moment où azana zemi azali kolo bozo ko contribuer ta musuna liwana épée pour ba tension ba diminution makila ba problème maladie emso yaka ba bloquer na chaîne koto atale mission koto ayoki tension ezokita moi ça c'est maintenant tension à la stabilité oko que l'hôpital lundi tension mardi OK mardi tension ekiti tension à la stabilité mais pour contribuer emso pe na liwana ye bino bato bozaki ko benga e boyebisa ke ba makambu bo contribuer. Pour moi, ça na zemi, ça na ba fan 5, ngana ça na quantité ba fanité. Na ça na quantité ba fanité, nga chez moi j'ai na ça na
qualité à ma femme. Si on a ça direct, on a 60 personnes. Mais que 60 personnes, il y a bateau, batanga, basa mature, batamayele. Au moins, on jamais passé l'émission, mais on finit. On fait un jeune show, on finit un moutou. Et ça l'a raté. Nana ba tantine, on va se respecter. Nana ba tonton, on va se respecter. Nana ba gotier mascotte. Au moins, on a fait gotier avec ce téléphone, on finit un moutou. Et ça l'a raté. So chaîne n'a pas bloqué, bon, le cabas, mais cabas, ça soit simité, bah changer tout ces noms, moussous, tout quoi traîner place monter, tout le monde bah bloquer, puis son chaîne, tout le monde pleurnicher. Ah, il faut sauter sa chaîne, moussou, et ça, on fait du monde, bah abonné, bah qui moussou, bon, ya, ben monsieur qui est non, ben monsieur mon kili, et vit pour ton moutou, moutou, on koufa, bon, un monsieur, on l'a YouTube, nyon se va comme ça, on simple chez moi, nyon se ça simple. Ben l'engagé tant au sol, on a eu besoin qu'il n'a pas qui n'a jamais eu au bota. Oh, mais on bête de l'autre. Tout ça, on a mis mon bébé sur le soir, sur YouTube. Il y a qui il y a qui et puis il y a mon calé de sa conscience qui n'a salle la qui n'a pas comme on a cité bien notre téléphone. Il faut que pas tata mon boire la veine pour elle sur la vie qui vit X to Y. Là il faut que ne boit pas la veine. Là il faut que soit comme il y a kisi si qu'on vit à kisi ato kimi panzambi okofuta yango parce que tout se paye ici bas ato kimi panzambe ke na bongoli motema nzamba yamba mutu alimbisi abosani mais tu vas payer ça parce que na moment on connaît quoi adorer diable tant mususu liaki batu okofuta yango parce que tout se paye ici bas na lipolote. OK. Oh, vous avez combo nga mo nazala victime ya liwa nga nazala victime ya ke faki na kufa na zemi nanga muto fingo ande konote et puis makambo ba fingo tout est un mensonge na vana be na oka mission ba ba ke j'ai show azu akoti bala papa mo bo na Afrique du Sud zemi kutazaki nango elongo azu zemi mususu papa na mutache zemi ya Bwebo kosa, bwebo manipuler bateau, bwebo kosa, tout ça. Parce que on s'en a 100 $, 50 $, 150 $, 200 $, ya mutapoto otindelo. Mais au niveau ça, parce que bateau nyonso wana, bazaki ko benga na ba peine pendant que j'étais na grossesse na. Bakenda. Pona luka bango na mona bango soute ba tout parce que ba pelle ke zoni ba ça ba 4000 personnes en ligne, ba 3000 personnes, ba 2000 personnes en ligne. J'ai choisi la zeme maté qui est zone bakenda donc soué na bino zaki na kufa na zemi po posa na bino ngana posa na te mutu nyoso atakanga na zemi azaka na posa swati nga mona kufa soki ngake mwana nga kufa webi poani mutu asa ko attaquer na mbete hôpital soko biki ko sa te ka sa ko attaquer na ba GT asa ko attaquer pe ndoki alingali so raté yo. Vous voyez que Alina Ratina a bon motématé, a raté pour zamba protéger qui yo. Yem tabi qui se te pon zamba protéger qui yo rata qui yo. Yem tabi qui se te. Yango mali ba ka skona face mususu ke la paix te. On yokoli motema ya mutu. On memi mutu musika. Na zemi ya munene bo kontelenga ke aboti te ba mikoleleki. Ndenge ni boye bando ba ke mikolo na ngeleki. Ndenge ni bo zato ye ba de sorcier. Mais na tchaki nyoso bala te na tchema bolongo na ngala sela bino bunda na ba na TVT na bunda na ba na prière pour na yemba face na bon ce sont des sorciers mais vous allez payer ça vous allez payer uninga na zemi bon menanga vidu bambongo na bele ba mietu wa banoti na batna kishasa ba mietu na bambongo wana po muninga kufa o tasani na internet mutu malamu hati confiance yate ba sorcier mitema mabe so mutakufi ba yelo kwa ba santre personnel azaki mutu mabete yeye moko malamu yeye moko linga pas problème te nga Angelica ucho sela nga be mission sans problème sans to soana sans likambu to komaka bonjour na zemi na nga asela nga déjà be mission na kipa ete je me suis à publier la page na mobo basi ba ma papa oh bibota bota tout ça au boka la jeto na kipa e kati je me suis abenga na téléphone omoni yo no keno likolo na kipa te ya sa problème
Pour linga ko taka rando a se pelisa mutu mo boye. Abosani ke a ser na biso nyonso. Ya sans rancune. Ya sans problème. Ser na biso nyonso. Mais aye, alinga sa faire face na j'ai na likambo etaliete. Na rando eze ayete. Alinga se pelisa mutu. Abalu ke linga. Na no répondre ekate. Na deka na patience wana. A fingi. A sang sabat. A boka jeto. A benga na téléphone. A koma message. Jour na tombola téléphone na ngana benga ye. Ezaka jour mo a publiaka bana mo bona ba papa na bise madame. O finga nga o chenga na Facebook bibota bota ba mo si ma papa. Bongo bana yo boti. Ba papa moko. Pourquoi vous l'avez fait le quoi pour être danger alors que biso tout à l'heure na njungu moko. Nga boti deux papa mais yo boti bon na deux papa te parce que on continue pe ko bota. Tant comprendre que comment est-ce que la vérité et que na muta pétage non pété dans sa émission a che balate a che frère. Ote no tu to sona no la madinga no tu ko sala we leki nga omoni nde bozana bolinganité ouais binini abandi ko Nabiseka, ok madame, merci. Tolongwe. Tangu siko na ye kaka mamakambuka yo chobi makala militaire Angelica. Hey, batos bo benga. Angelica zo finga yo. Nzambe nanga ese témoin. Nazoyo koloko so Angelica fingo nje na melima ya bio. No yo capacité. No yo ke lokote, no yo kanaka kinya. Angelica zo fingo bata poto ka bibenga benga. Ah non, comment na beni ese mama. Angelica dit nanga ina na bébé la mama boko la li a problème et ça bi chaud pour la date no so la dai no bi no ko finga ete ai na biso to lia ya ye to mela ya ye no ko finga te magaki akabela nga ya belete mais so na mela ta citré na mbongo na ye c'est ka kabela nga no ko finga ete za ya so la na ye Angelica no ko ka pio na mutema na lati yo gel chaud yo ko beta mutete no ko ka ok nzambo zo ko epargnenga ta mususu na ekosala ki impolitesse na banda ko finga ye na TV ye pe kuna azongisa nde Robert elingela tanga nde po bato nyonso bazosona nde na miniti oyo babere elati bango botika na culpabilité dette morale kala ennemi monaka ye abimi na ntongo azongi na poko mais ennemi akoti na cercueil ozala leski Arafat jour à Koufa, monsieur tout va le cas à TV, mettre des bordons du Koufa, elle est là. Elle mon adversaire, mais il faut zala. Parce que ce qui est aimé à ça, l'œuvre, tout le monde en a kata. Soit j'y vais Koufi Siksa ou Rebessil. Soit où est à Koufi Siksa, j'y vais Sil. Il ça arrive à la Zati. Bon, on s'est rivalité dans la. Tout le monde a kata to finga na mona ke ifete la mukina tongo wado la zabia uchobota ce qui komi ya liwande komi mabe et komi mabe mais na zoyo kaka pe mo madame o fingo no ko ngo démarrer il y a des jeux qui vont bien faut démarrer yo so ke no bongo na baka ke no ko kala ati ko da la bébé la bola pas problème et ça qui you maté et ça saint esprit zo boya na ko ta jiwana pour mutu mususu yo chober balati sur futima kiber isa ngo ki yuma te isa kika na oboya na ngapo nzamba lingine yeba problème ti nzamba linga pe mais jour na son téléphone na ngana fi madame makambo finga ngeza no puta est-ce que vous avez information na wa des jours a fungola munoko na yebisa na tengate bino bo mona kanga mabengate ngaba tinzinga na fingo dossier non tel mutape singa bolinga na bino pete ke madame ko sa sumu ko ngana na bébé na ngajo de problème ok leki na ngana yoki te no sa su de mais faut ça attention bolinga ni pete et si non bo su bekenya na osona ko elinga su ke lepso o ke tu sona so dans le calme abete lo ku bakati musu oyo yeba kite apide lo ku bakati musu oyo yeba kite ke tala tel de boti na ngana démarrer ngakuti na tana ti so bolingana est-ce qu'il y a quoi comme un message so bolingana est-ce qu'il y a quoi tindana ngeloko hôtel loka aussi qui seul peut punir la téléphone aussi son peut la téléphone mais so na déjà la kala ngene mfuna yana ba brutalité bo batama mwana sacré ba fi tout ba boti na YouTube ba fi tout ba bime ba yuma po ba yeba ke loni bo sala ki yuma yana ngote ki uza yuma ya vite il y a un moment il faut bima yuma so lingo zelo comme makasi
moto akenda koluka trésor acha makelele te moto akenda kochimola diamant acha makelele te moto azana cuivre diamant or acha makelele te mais moto ana manzanza na maboko yango mutelelaka kere alibo cheka mais en soi amene manzanza en soi amene loti moto ana zemi abima yuma chama bolongo na si nana kena na page le fidèle de Jaël Show na yebi ete mais na so risque ya komela ye na bise yaya kofinga mutu na kombo na ngati na zemi chelanga na si page où est le fidèle de Jaël Show ce qui est fini bat moye bakana que c'est moi alors que c'est pas moi s'il te plaît kofinga mutu te ko répondre mutu te yoku toza mutu mo focha mabolongo na se sambe na po Jaël Show na yo aza zemi yoko finga te mbala maka komelinga envoie-moi ton numéro na pese numéro to sur na téléphone abi message me senga pasi vous en déboyez c'est na mobo na za na ko expliquer makamna ngati mais na la temps distraction te na la temps prière parce que ngamo na bi kombani no muda na bi kombani ni place na zali le combat on a posé bien il faut na zaka na se. Il y a une humiliation. Il y a une humiliation. Est-ce que l'homme l'a jailli? Est-ce que changeant est l'homme? Il y a Copal. Est-ce que Katana Mako? Non. L'on a sur la baleine de la presse. Mais à un moment, il y a encore sur la télé. Même si on a des autres, les garçons ont sur la montée de vie dans la mauvaise. Parce que parmi les bateaux, on a un peu de tension. On a un boat avant tout. Avec la tension, il y a aujourd'hui tension, on met là 11 comprimés le matin, le soir, maintenant mon estomac. Vous comprenez? On met là 11 comprimés à qui s'y na tongo, 11 comprimés à qui s'y na boutou. Parce qu'on a mon estomac, na qui s'y a mou. Na fayo kandenge na zemi, na qui s'y a mou. Bochano ba j'aime, bocha ba nini olela mingi, bo signaler bochano. Bocha ba j'aime. Bocha ba maya mi fait belé. YouTube est d'abord et ce qui Facebook est d'abord et kaso quoi so ma kamu. Bochano ba j'aime s'il vous plaît. S'il vous plaît, bocha ba j'aime. Channel ka j'aime. Ah bon ça non ah ouais. Il faut ba YouTube hein. Ah bon, ça non light tout. Mais light est un problème là, gars. Où tu vas gérer? On met là 11 comprimés là, 11 comprimés là pour. On a ça la crise, non? Dans la mou qui n'a bien. Dans 20 peines à qui n'a bien. Mais na télémina qui est sous la salle crise, boum! Sur place, KO. Na zema moun. So 8 mois. KO na c'est. Belle sœur n'a panique. Papa biso boso na clé ka yango na maboko mais au boso na clé au tourner ka place mo bimi bo bimi koto na mama biso wana bata YouTube ba ofinga kaka donc posa bo sambelaka o sinele makasi bo chaba ba jeune lelo Angelica kufi eza ko pesa biso tout et peka biso nyonso leso avec mutu malamu kate azai na mabe azai pe na malamu toko le fate ka so mutu akufi to komisi mo santu te azai na mabe azai pe na malamu azaki mabe azaki pe na malamu na ye après la bateau ya blessa après la bateau ba blessa ye mais epesa ka biso leso bimano ka yuma na mama mo o mona ki ozai yankelobi bimano ka yuma ya no ko na classe moi, je makasi, mais devant professeur, à ça qu'on a pour apprendre. Et que le quoi, ça m'a makasi, bah tiens, pas ça professeur avant la banane été. À quoi apprendre quand au professeur, attends, on va 10 sur 10 dans ma cours tout. Afin de voir les élèves, professeur, on fait ce qu'elle leçon. Abima yanke lobby. Ce qu'on comme magistrat, ce qui est avocat, ce qui n'a pas. À la professeur, il y a tant que c'est un sous la 5 primaire. Ah, prof, le besoin y a un jeep. Mais dans le moment là, c'est qu'on a posé ça. Abima no yuma. Bosambelaka bato bobenga biso botika na kocha na ba distraction benga pe mutu na yo
le va peke eh ba ofinga yo kolanda na ote eh bébé kolanda na ote et ça la bien que to mo benga ma pression eh ba ofinga bébé faut que na ngoli kolo boya côté ya batu nini Angelica Koufi epesa biso leso azena zemi batu musuba yeba ki batu musuba yeba kiti c'était pas un bon moment ayo ça à faire face na TV pour mi tema ya batu to yebite mi tema ya batu to yebite lelo to babi lobi to lele bata théâtre bata théâtre lelo comme na YouTube et c'est avec biso to zoma ele lobi daki bata théâtre lelo na YouTube balongoli biso légende mutu munene akiti toka ba problème ma famille toka ba problème na ba relation toka ba problème na ba ex mbanda toka ba problème parce que mususu chelo kolobo kilo alingi yote toka ba problème belle na vie siko tango yo chelo ngika na TV boye ba mutu mususu azane mutu famille ngali yo a profiter kana rando moza na TV abimisi ba TV wa problème Emsu mutarando aleo akoseli bata YouTube. Emsu beaucoup flo liwa mon naturel mais et comme il problème sujet batu so anima ko tela ngombo. Bo ebele baza ba mona opena mama na sujet to mona kana YouTube za ka émission Angelica ata 1 mois ba ko tsambongo. Ngala ko liambo na muto Angelica. Ko tika no ko signaler batu ko likambu oh. Ko tika signaler batu likambu to finga ne muto ha. Nga kosa live Angelica na YouTube te pona ko lia na mutu asera na ngati eh ona legend te to ku feli mutu munene na lia na mutu Angelica no sango te na kosala yango te boza na mitema bo motu boza na mitema ya bo motu to sambelaka zemeze loko moma be eza moma be to saka likolo to aba miketi biso tout aba majeur biso tout a mikolo biso tout yebi mabena malamu sko tango yebi ke na zemi batama esa nango yokute lokote baloba bafinga ba critiquer eza neto kuta YouTube ezaka bongo ya sikezate mutamu amukete batama Bible bimi batela na ko batela yo ato yoke mateke ezongi ate sukisyo motema batama kobi mate bango ba sango po be site o ya obima na TV suko kobi mate ko pasa diable espace te buka mabolongo na sesa la prière sincère senga ka repentance c'est pas nzambe batama ngana batama kina bima yuba mena suka na bima yanke pona bota ngamutu tu ayebeke na bota na kosa na bota te na kosa tout le monde qui na boti mais na boti te non ngana longo la stress jour na bota pe mutu ayebate kan nendo molino postaki elenge na pese nini mutu ta ayebeke na bota na no kosa ba ndami botela te so tali ba randonneuse nyoso ba boti afiku ta bota mo liboso batutu ba kamwa zemi afi mutu ayeba ngote muta sinta wadon na zemi batamaki muta tikale ba subsoka ana zemi te ana zemi abatami eyinda ekita emata tomonika mama aboti afito situka tomonika na le news afilo raboti mari lo kuta pesa ka ba félicitations abi ona distraction uzanto kana zemi wayebi ke na likolo na kosa kutu ba jeter YouTube ele kamenga na otabo moyinanga solo na kufi na pesi pauvre femme homme passe à vie ou mais la ta kufi alors na pesi libota mobimba passe to landa te baloba ki so landi baloba ki oyo faire face comme liboma le lobi lo bobi mutama yela loba mingi te okoza po zongo net na rando expliquer mutu po batubele babunga ko expliquer te yo fona ke no bobo aussi sur kimi na no expliquer mutu zongi si et ate ke vino mo ndo pesa ka explication ma finga boza ko bolingi sija mutu do maybe te tere de comme motema mabe moko via mutu ba ko décortiquer on la TV baza na souci ya mama na yo te ya papa na yo te ya famille na yo te ba yo ko fingo na niveau que famille ko sa ta crise ko e kufi ba via batu o chaka wana na maybe te bodela sika internet e bima
pour biso ezaki kofinga ok ça musala ya lelo misala ezalaka te et comment ka mutache téléphone abandi vina yo banda jour bakaki yo ti oboti alongwe soki obite na charger mobile akomisu na mobile sika solo obite na charger su mobile sika na zuzu na zukoka akomisu na koka ba via batu muto abala a divorcer ya bino nini muta sa mariage bon simba sujet na etina pour changer boye point limite ma bino comme plastique oh internet ça y a maso ba musicien te na mona ndeti grâce te masala ni dîner confidentiel ne wala kaka ko yamba ba et ça la sou mingi te leke cho sala kati na wana ba mission bongo za la mingi te au moins ba Mike Lokamba mona basa be batika na be mission mais au moins ba randonneuse muto obeke ngana danger les aka na téléphone ali ko pa via mutu te muta sali mariage bando finga e depuis jour sali mariage bon moni ko tu mariage les aki ki to côté ba tu balé ko tu ba mbandi pamba bon moni ko critique on dirait fashion police muta bali abali muta divorcer a divorcer muta la promna mobali na e ba ke luka bombeli sa mama grâce de makoto hôpital na makambo mwane muto ana pasi tatiana c'est pas les mamas ko to beta masolani muto ana pasi me bokoti su mama ni hôpital motema bato change motema longo ya mari comme ya motema ya pasi muto ana pasi poto sauver attaquer grâce de auto balaka siko ana choka bolingo mais besoin ko accélérer soki bana ba nerf solide pas quoi ya kufi. Parce que tu as mes condoléances. Tu as ba cerquer. Tu as lati ma casse. Mais bien bon me mettre na niveau ko fait. Maman bonga sala crise so akufaka. Na mitu abatu. To so solati. Ba maman mi bimba de to za YouTube. Ba maman mi bimba. Mi kolo. Mais to sa makamlo ka ba mi kie. Ba tu ali ko changer te. So changer comme yuma. Te nga changer na comme yuma deni. Na bosa ninga. So changer comme yuma. Nga no lela Angelica étant que sœur nanga no lela ye denga na lingina lela mais no chat téléphone nanga tela bandolo oya na zo lela na tonga fiveta benga nga na koko chat téléphone tela bandolo Angelica c'est que non ça buzz mutu mota lela va filmer ezala te mutu makota lela va filmer ezala te ko les sentiments mawa no zo courage même pas yo chat téléphone pour lela téléphone kolela ya ko filmer za lokuta mutu moko to yesa ka che téléphone banjo lela ya Angelica la oh la pour bana ba mona tu as eu téléphone au place en haut vous êtes conscient que non che téléphone pour la lela ngana lela na tongo makasi na kama na vivete makasi na tanga na pongi ba benga likamo bo feta kena direct ça sanga matanga Angelica kufi ya ko sanga boete mbamo na kitina mbetu na bimi Angelica kufi émotion na banjo lela mwana contrôler émotion na ya olelezaki il faut qu'il na lela na se dégager après non ça direct ba 15h mais na ko cha téléphone na ngati la banjo lela ya Angelica na penser ma misu mi balé na ten commentaire aboniko bonibo Boniko, na lela ki Angelica na ton bondo ke koti YouTube botelema bosambelaka nga bange baboma nga na zemi bakokanga te balukanga na nyonso na banganga na bamarabu nazona ba message yo jete même ba photo na marabu na laksa bon ke nzamba leki marabu yo obota te na malaksa bon le contraire na bota. On comprend, Nandima quand on a perdu la réputation na YouTube, maintenant ça ne loco et perdre sa réputation wana. Na simba mwana. Là c'est bachela nga point comme un virgule lelo. Wa yebite. Bobomba ma basi azemi bobomba ma Bon soit exemple là tanga ta kombo lelo ya Gloria tanga zena zema mwana liboso ala kusema kolone ndenge za kovimba na ba direct alaksima kolo na ana zemi asimba mwana wala te asimba yete mwana wana kufa kota mabele kana ba video za kolakisaka ba makolo ba manga ba nini motema mabe kota ki asimba mwana wala te bobomba bazemi boza makasa ba prière bosenga nzambe pardon bo batela ma avant nzambe batela bino
tanga bombize me mwana mibale mwana wana botama babi wa boti mwana kizengi mwana naza kababa lobaka te mwana naza mongol azaki koyoka me atika ko laksa mwana ete ayo laksa mwana inane bomone ba basaka maele abimi yuma me na suka bimi yanke tanga che photo mwana ngwaze mongole azaki kizengi bo finga ka ba famille ba vile mnoto ebati bozana pour notina ba mbongo ba finga ba me ba vile bino moko ya salite so ba tchongo boko kate bozaka na tina li mbongo finga ye na tina lo mbongo démarrer yo moko zana vie salite yo moko zana vie mabe olingo me malisumu me misaba tutu lisumu bo batama ngana batama ki pona yebela ki naza mama e bana mi balé na promédi na gaston je suis fière de ça parce que nzamba pesinga bana e belete basio ni opportunité wana bo sambela bo batama bo bomba bana bino e panzambe ato sama kamuna yo bomba mwana na yo panzambe Niwa Angelica efungula batumisu bino bato bozaki ko benga e ba matière ba nini bo participer pe kana liwana yende bozana vina mino ozala kimia te bo participer so bo participer na obomela kindoki to participer na tension o participer na maladie na ye bandoki bato bakanga ba glodie ya suka zo benga nga show na lotio mabeka ngama na nzambe show na batutu na leka chukutu mutu oso benga na loti mabe mena tele bima yuma lelo lobe obimano yanke eloka total zalate na tika YouTube na zemi na zongele ngo ya maboti eloka sike changer te na kuzika bat na station na tika bango station finga na tika bango na station finga na viwana na ke na boti na yo zonga ka place bazalaka eloka sike changer te balukanga na façon zina kota na cercueil na prouva bino le contraire pour na zena nzambo azaki makasi le tout puissant bo comprendre sikonde na boti boyo bindo kazandeni nyama ake robota ba chezemi ake wota pa mama bango ka sundoli asanga ndaku tango yosko yoka bongo lingo prouver le contraire te nana ba fan batinde la ngambo fona ke bota na kini ozimbo mozo ki chassa tango zo kini kana hôpital ke bota ba chelo bini okufi d'abord on va benda ok yo koza na fuite c'est il faut bota koto il faut bota na kisasa il faut zongo faut to accélérer ma finger on veut pas baza allo yé pas faut kini mo yé mwana mutu na bojo na yoka pa janvier wana pona za so mutarando te pona za so mutarando te so na za ka mutarando ten ka pe ko pesa sata gloire te so na ka mutarando ba odio na so pa janvier za na téléphone nga na ko bana sango moko moko so ti décembre boyo ka ndenge mutu excitation à la haine mutu na haine contre yo o sale loté mais on pesa ba a un tout au finge boy te il faut kene boy o comprendre il faut kene boy ngakuta uto benga nga leli kutwa abinga na pekisa bilo ko finga ayebite nzoka ayebite to ko kene na ebongo ha donga no benga yo nzoka yo zanu na bango vie était biso alors kena est bien te potano lo be bien te il faut conseiller pena makambu o bon faut pas panzana il faut conseiller makambu zela kata babenga non rappelo siko mutakati wana audio a rappeler sous kuna baza ko enregistrer il faut kene boy il faut conseiller makambu faut lo ba boy moi so lo bi boy côté kuna ba koma déjà na moi etengami ba ko beba na ali atika la yemoto récupérer to ko skonnet ero na ina ba audio na chabo bat me batu boyo kamawa atusu bozala ko ebele bozala contre na bato balinga ngate bozala contre ba audio wana contre na bato musu balinga ngate jo boyo ko ba audio na bozala contre bolo ba tete mwana mutu pe boyete mwana mutu bakenene boy metanza mbenda bolingo ba audio zonge pa na ngaka na bopete na sala effort ba audio tout ezonga na téléphone na sala effort pour na mona que j'étais sincère qui sincère devant mon Dieu et puis je priais comme il faut nebi motema mabeti
na mutu na peshaka na kofinga na siliki na tongi na lobi na yebi na ngane motema mabeti na binde bazwa photo muninga na kino panga ngatike na la masque de veste ye il faut ngande après ye na yebi yangote na yebi ko zipe to muninga te na yebi ko dîner muninga te na yebi ko tonga muninga pa mubali na ngate na yebi makamwana te na linga mutu na amour vrai mais yango ko empêcher ngate so zo alikamuno na tongo te no tongo pe so sel mabete obenga na pela téléphone tongi au pays c'est normal mais na ebité ko mamutu na un mot qui na boma kufa o ba salanga niti na zeno et tikalanga dette morale à vie dette morale il y a vie mobimba quand je regarde ma fille na bate Dieu est bon Dieu est grand nzamba munene Madame Angelica Lali légende le roi Angelica Alali abanda be missionné bien binoka basongi debo comme c'est na niveau wana lelo kake beti na mato ya batu madame Alali neto sona bino boy madame Alali yo place ofande tirer au leçon na ndeni yo mutobenga batu na kini ba fingelo batu yo mutobenga batu na kini otinda mbongo pona ba rando batu ko yo posa la l'aise na poto be na vie no fota la ka TV na polémique fota la ka TV na rando fota la ka TV na mafinga. Donc, vie au poney, on a air adoration, yo yeba mo soute, air louange, yo yeba soute, air prière, yo bosana, yo kenaka église dimanche, yo video zaka YouTube, Angelica Lobini, au sauté. Et c'est qu'on a l'obakini. Et j'ai les choses sur la nana, yo video comment akron a ba polémique na ma fille, parce que yo se sentir à l'aise. Sorcier, one loki. Angelica Koufé, te abatebe, lo kabizo ma kuto yo karate. Pourquoi diable ça tellement na YouTube mingi bazana ta semblant bon sati et puis été à bangoti et bela ka to ba pema été à bangoti ka so ba kunja Angelica e mo ku tezelebele bazon so ba téléphone bazon so finga siko yo mutabongo ya mutu yo olanda no yo ke non on dit nous allons en enfer hein pour na mutu mo ba memio na enfer on a ka diable on a mutu mo ba memio na ka diable on dit na yo o sacrifier vie na yo o sacrifier bana na yo ba koko na yo génération na yo pour na youtuber to youtubers mo ba memio na ka diable o yo mo so ko sa sortir te o yo mo ko so ko mi bimisa te na likambo yo kotisa mais senga prière pa nzambe yebisa nzambe na na poso bima na likambo no bimandeni o aider yo je veux dire ba défaut mususu ki o senga nzambe na li défaut ti na lingi défaut oti senga fort nzambe o bimisa yo no yo na vie na yo makamune bando simba na ngote po kota na kamo ya diable do yo kan sa diable za wapi yo kende église chaque jour yo prière chaque jour mais loko yo kango za ka YouTube et loko zo kwa péché ko makamune fungama ya ka YouTube tala ke mission ni no tala pona ka émission ebeto libakuti tala ka YouTube tala théâtre peso leçon beta Bellevue TV beta ni SBTV basi te zebele balokole ndeti nga pola sa théâtre yana basi ti musu na tala ate po théâtre bongo za kana bêtise théâtre bongo za la kana insanité non tala mondeni moi je suis maman je suis na mwana nga mobile garçon na tin pesa na mai ata ne théâtre mo balo baba insanité nga mono yo ka soni no non beta SB na za l'aise de début jusqu'à la fin même papa na nga za to za génété non beta nani Belinda TV na za l'aise à l'aise que insanité ezati ko yebisanga papa suzu to ko mo tala muso za yo moko na linga lokolia ne za pela ba théâtre bien na linga nini 24 on eza ba théâtre esangsa bata poto na bata kisasa ko yo mo za devant TV ya yo moko wifi ya yo moko pona émission yo tala émission ma finga siko yebisanga oluka ndoki na kata ndaku no oluka ndoki na libala no oluka ndoki na famille ke ndoki yena na kata ndaku no TV na omokuti makasi na téléphone na wifi ko benga na émission boka makasi na bite boring comme c'est comme ça bino bongo ko s'ennuyer toni mutu mo afinga makasi ana ka diable ye pa na pena so comme il faut finga ka mais ana ba fani makasi batinda ke mbongo bilamba
bon on me sent mabe est-ce que bateau soit tel chose ça bateau normal tout ça nakaba ndoki babima pe na moki ngana yeba na yeba ati ni wa Angelica était non batu musuti moke bozwa leçon ebele ba kande bozalaka Angelica penga passe de la lela Evelyne Kamo Lopez apenga passe do et le quoi liwa ya Evelyne quand Evelyne alali quand Angelica alali lobi pe koza yo tout comme pe koza nga o continuer ka po batu ba otala bango na mokili faut ka ofinga ba po muto yebite o commenter le pe o kumisu bo otala nzambe te yo banga muta mokili apasa ko pema maya pamba ko to futaka maya nzambe me pe koma na ba pompe na so nda ko photo futa nyoso courant lumière on zamba pesa biso moi mobimba lumière ya claire eleki ba électricité nyoso ya ofele mais courant ka ya butu to futa téléphone faut cha crédit faut cha wifi tout est à payer mais on appelle si on paye ma sengo ni facture na fin de mois de mutu yo trahir ndeye wana pola na mutu asengo mbongo na ya ofele ya vie mobimba na ya mbongo ya courte joie yo mo pe na oponani des fois nous sommes bêtes batu bayebaki mingi te Angelica na zemi ebele te bayebaki aza zemi mais ye mo Angelica yebeki aza zemi il fallait éviter bilo mususu zemi pesa attention tokolonga no kubandoki zemi za attention stable te ko hôpital le match ke pele bikune kiti motema ezana obeta de battement de cœur mwana obeta yo pe motema ebeta oza leste wana mutu mobimba nzamba peso aza libungu eto tambola boy mutu mususu aza kati na yo ezwa siko lelo yo zana mutu muninga mutu na mokili azoya obatele makasi jalousement otala kutu TV na kata tous les connexions Facebook YouTube natala te pona obatela zemi na nga lelo na komo otala nga te ndeka lango ko mission eleka na tala na nga te ce ça na ratande tini bomi batela internet osala émission 1000 personnes en live yo kasi 1000 personnes en ligne wana musuba na Kiba musuba na Dubai musuba na Angola musuba na Brésil bamboka nyonso Paris Londres Orlando en ligne ebi mitema na bango te parce que ba obenga ba kanelo mabe yo kutu ye kutu boy kisongi mais tant yo faire face na TV muto aza mabe so aza na posa muto bo o ba obengela wana akufa amoni ke muto ngo aza makasi azoka yo moko po photo neza profil no mobimba abenzi ka yo moko ti a check yo bien wana bonzambe te ni shoni fa oleki tout est vanité naba oh yekuta zwaka te otika ngo milliardaire moko ta kenda na cercle na ba million na etu Michael Jackson a kufa ata ba kundi na cercle ya or ata ya diamant so déjà kandi monoko esili tout etikali tolukaka mpona bana baza tolukaka mais tolukaka te po toprouve mokili ke na danger toluka po toana mokili bible lobi olia na motoki na yo donc tu dois chercher pour la famille na yo tu dois chercher pour tes enfants c'est bible boy baba goy mais babite ke il faut luka o prouver mokili il faut luka de ba o fing we belé ba perdre lignée bamsu ba ko ba tchel bamsu ba ke ba partout ba 4 5 na YouTube musu o mona ke boke partout pas mutambongo fille youtubeuse na garçon youtubeur ba sanksi ba mo place moko to ba zwi mo mobile na mo si patron mo ba bibi na bino mbale akateli bino musu $20,000 $10,000 car danger pale yo yebi ndinga zo na mbongo yo so ba sengo partout zo boya o mona nala kuna mobile ya péché mais na sangale partout na ya bola yo kinu malebe tala bango kaka mbango ba okima tala bango na musika nde ba okima mbango est-ce que ba okoma na ligne d'arrivée
Msuba okoma te pe mekanga bango bote mana katikati yo ya malembe au double bango pour que tina ligne d'arriver au komi. Alors ba msuba ko ka tika shala haine te ba ko ba injure te. So no finka azwa ka te mitel ka ende na kitoko mo. On a fait à partout. Et elles sont agenda benganga. Connexion au yuku tu zena retard boy boy. Ne na kitoko mo. Alors na ba patron. Non nous sana ba agenda. Ne na kitoko boy na ça n'importe quoi. Ne na bien bonne que pas maman bo asukola nga activer nga ka isili. Po kaka ba fingi kuna. Ali apparaître. Soit talika muninga, muninga kende poto. Muninga peka, ngape nga motikala. Nge simba te. Yaya. So ngwane becho ozwa kaka. Obi ko zoya kimia olala pongia kimia. Mebele bazana balala ati. Balala kati, ata komi désert yaka en ligne. Alala te faza libanda olala pe 4 heures. Elo mo boke zwa. Tant que nous président, ministre, on a youtubeur, youtubeuse. Parce que nous avons malé, bon, on a qui ensemble on a la ti 16, on a le lamu qui est lié, salut, on a mon botali, on a mon wana, bon, on a moko. Nakabeli mama, nakabeli nani, yanga moko. Yanga mona jona motoki nanga. Eba ninga bo luka, ba multiplier mi tout. Panza mitu ba raisonnement na ko sani ni pona za stable na ko sani ni pona na simba muke na maboko na ko zwa gote mascot wapi pa managenga yo ke luka ba sokolona yaya ero bebele ba operde pona mafinga muto ofinga yo oyebi ete omona ete oyebi fina ete okozwa stress anini muto ofinga oyebi oyete soki youtuber ane pe ne loka malonga te po depuis internet e banda na bato baza ngana madame ngana danger ngana koma soki na moni muta tongi te kene ba ko sona be ngana danger ala fi soki o parler na nga esili lente ma mutu ba tsheba ba couleur o shenga o ba locataire na ngai azati muta tongi na immeuble azate muta sale école azate. Vous avez même orphelinat à Zate. Vous avez passé dans chaque mois sans caméra à Zate. Vous avez comment on passe dans le lopo comme tout le monde qui on passe dans. Or que Bible le sur le bord à gauche fait si à droite et batté. Que dès maman me soit dans la porte qu'on a atteint dans badon. Muta évité. N'est-ce pas la mesa à ça badon ya msu ya minene na Kinshasa sans caméra. Ya ba biloko nzamba linga kayangwana. Opesi sans makelele. Oui, on s'en va pesa na makelele. Te diable me pesa na makelele. Yo mo tono vide les abakasi. Diable pesa na makelele. Faut prouver mon kilinga na danger. Diable pesa na ndama pesa sans makelele. Boza ko ketika biki place bo o filmer. O pesi nguba koto o filmer. Mutalia ki koto o filmer. Bo prouver biso ke na kana école ne ba mama kalunga basala ba école. YouTuber to YouTubeuse ni ça c'est l'école. Mama kalunga ajoua na ki mama ajoua kuna ki jeune fille te ajoua na ki mama na sale école kalunga bo muni batu baka mayele na vie mutabonda ko baki ngai na danger na sale école na Kinshasa na participer na 5 chantiers ya mboka et puis na opesa batu mayele nani osala mona YouTube kama finga bino boka danger bwana nini elote ba bilama bolata kabiso peto lataka téléphone biso soka to la image parce que nous stress ya ndeti ya nini foyo zana nini mutota mamutakala zate maman kalunga ba sebe ko na sale ko na YouTube ate ma pauvre gentil yo kama kelele locataire na ba locataire mais yo ka vova em so souffrir pas vivre faut vivre c'est dans moi boy vie la nga vie à 500 commence à mon commerce à part YouTube ça commerce mon à CCC wana tant on va vendre les biso nje mta la commerce ti comme pas publicité yate bato publicité ba benga biso na za poso c'est na publicité OK 5 comme 5 monta ke bolo ma publicité ba chaîne na bio tout à so bo za pena na bon bolo ma publicité ke nga na danger na c'est la ba piba mutu te mutu afuta nga fin de mois te lokuta parce que yango nde ça ke nga fana za presser na vie bonga na kufa yo tika na liste ba to kufa yo lingo changa fa
Non, qui m'a limbre quoi la tortue, non, comme à destination. Non, comme à destination. Je suis sûr de moi et puis sûr, il y a un zambé là. Il faut, pourquoi il y a une à 12 heures, il faut un appel à 12 heures. Non, on a vu ce qu'il faut, on s'en va bon pour appeler à passer. On a mon zambé. Et on a balancé, mais ça a pouvoir, mon boy. Attends, tu vas danger, mais si vous avez face bas, tu vas bang la présence na ma bé soit mon moment inyo Alaxani na ne lokoti aze lokoti oh bon na bina eloko na bina na eloko boza pressé ya nini bo ki mamba una banani bo sa course na nani vanité de Angelica tiki chantier alali ero azana morgue abosa ni même lisolo ba sima. On a besoin de sur le nez à 4 pour nous sima ça bien et ben qui sont 12 ça qui est bien 5 bien 12 c'est ça nous trouve 24 personnes ni voilà. Angelica tiki chantier atiki ba programme na papier téléphone na elinga muta simba tena minicho mutu so comme yamba biso em suba matière na inana ba matière na bomba matière comme exposé. Tout éthically, na téléphone, na castel, na bambon, na éthically. Alali, pongi, oyo kabisote, alali. Na bébé oyo bando oyo ke motema ke so mwana nga botami, on peut s'affection, bébé éthically. Mais te yakaba te musuti. Ape manakimia. Ape manakimia. Mais boye ba que tout est vanité muninga excité ote comme le quoi yete c'est pas moi la muninga faut se peler là so se peler pas moi muninga te ozoate mais c'est que yo lo ko yo zio comme moi ndeba ninga pamba voilà ce que comme ya mabe éviter yo rien ba tout so azui pour manunga te mais faut bien se sentir qu'il azui a mo chosifier bino a mo diminuer bino a mo laxa que ya danger. Kuswana na ite cheka musika zanu mkwena wo sama mu focus sama mno wo la nini yelo kwa sombe ka ngape fona somba ka boko ni kolala na bambwa ikolo yepe fa somba ka boybo zelati boybo lukati kinana YouTube la sa kilo mususu il faut que YouTube c'est lo nyoso lo utape pai donc bate bele boki sino ba kisi pamba amso muto simbeli kisi lo ku banda yaki na TV ngana za danger em soufan mo bi mkasala gaye mais nenga ko excité bino ko déranger bino ko gagner bino na YouTube et o persona poso ke simba kisi yo ngana tala be mission tala nana wifi na tala émission na tala ba théâtre nyo sorti na tala ke mission nyo sorti be maka musu na yeba na ngate o ma belle-sœur na ngabete nga pona tala kati nasaka bonne na ba page mususu ti na tala ka batu mususu te mutu mususu na tala ekala na sana ton talete papa na ko prendre l'autre na ko prendre ka en na mafinga donc na zappé yo fala te loko e pesa na concentration na tata ba découvert na ta ba géographie ba science yo na keno wa boti ko benga ka batu ba finga bino ba mama o tala ba na poto ba jeune fille ba yaya bozo no constater na ba vie na bino. Boti ko lata ba masumu etali bino te. Okota bitumba oyo yebite. Bozo no constater na ba prière. Bozo belé wana ozana mobile na ndako mobile akima atiki ona ban ozu deuxième mobile akimi atiki ozu troisième mobile est-ce que tali vie na yo waka akro na TV akro na mafinga oliko mona mobile te na TV musicien nyonso abima na TV oyebiye YouTuber nyonso abima na TV oyebiye Nelo bengsaki X a comme la poto akimi lobo kiteli pour la kinganda akimi lobo kulo kiteli pour la kinganda yo kitanoka pour la ba mibala kisasa. Concentre-toi YouTube ko bomisa bino olingi biso tout comme ba YouTuber na batu ba na photo ala ngala tango boye em so teka ka nguba ache téléphone comme ça direct boluli ki star est-ce que papa mbabi bolingi boye ba sekele ya batambongo boki ba kanda bolili ya star. I love you. Bubanga nzambe ko wana ba foyer boluka no kimia ko
boluka kimia boti ko finga biso moni nga TV o benga na téléphone o finga na n nga yo na ngem suto ande moti emsu yo kuto vanda femme celle avec wifi emsu yo kuto futa ba pasha koleka obana mabo kiyoti na mama leka kintsuka obana ba camarade mobali bango nyoso foka bela bango papa za ba lobeli no ko mobali tangu to si mobali ko lobati yo bonzaka ba pasha Mambongo no apasi yo koma o yepsa YouTube zo afinga mbanda mabe o finga koto mabe o mote yo mo video koma mbuyema yo mo teke o dépenser belé pour rien gagner Botike ba polémique la ko bino mutu boko sona ba polémique yo bino mutu bomela ba tina ba kunda batu bakufa eza bino boko sona ba polémique alors yaya na ngana mabaka ke ndeti ye kutu azwakate yo nzambe totaka pona ma via batu olina zoina na motu ya ele kilo so pema on to na tombe ba busu bazo hospitaliser ba sala pema yo somba bonbon bana ba koma nasko na pema naturel ya ofele olina zoneti nini eleki o finga bato ba divokation msu muto ofinga elongi mabe msu tasika tusi munene te longi mabe ma ozata yo finga na message yo bukuse yo elongi mabe msu oleke ba loti di masho beti pa profil no bi eloko benazo c'est des réponses c'est qui n'aura ma pomme no bino afie comment ba kota rana no comment pas ta TV ba chat boli comment passe ba chat téléphone ouvert te bo obenga banda tango ti 3 bo sala en ligne bo edike bana bino mo so na ba éducation bino moko bo luko no éducation na bino moko pour sa sortir yo mo tala vie no bando bandi ti place ozali elo ni neza en poste stable kata balie mususu o ezatina te bozat maboke nyoso botalaka éducation ni opesa mwana bote na pote me lingalo nje mwana sana kisenso lingalo nje mwana paka juma me ota mwana bote mwana poto aibi lingala makasi na lingala ya mabe même bala mususu mwana bote na poto aloba français anglais aloba lingala ya ba on sentit que lingala moya ya classe mais bana mususu basaba ndaku mususu omona kama utakana poto me ndaku wana so achona kishasi sasa kwa bandaka poa kwa bandaka ba chele ba futela mwana mukio bali kona ngosiko mwana mukie likona ngosiko mangala mikolo pani oyo ko na entourage mikolo ota maboke na bino ako dana tendance mobo ki ozala somo lobby ta éducation boyebi angoti moi je suis folle ndebo imagine ka je suis la folle mais na soka ta ya bana nanga quand je parle avec comédie na ko sa ngona moi mo sur comédie ka deux fois pour moi la mkiso soane mingi obundi c'est pas makamba mais elle na zoaka na osola ne deux fois msu na moi na ebe loni na oyebisi na ebi eloko ni onga na oyebisi et puis asana mi ko aso komi accro na téléphone na samba te na botele chombo mais mana il faut la contrôler osola na nani elo de ça qui a commis trop faute elo de ça qui a la bise occupé ma casse na téléphone na zoaka tawana na rasko maline na konti ko téléphone 3 semaines na contrôler ngote na kipa ngote na tigo beno bosani je me suis allé à la chambre na eka na prise na ngoli chombo na ina ona chambre na mana banjo talasco moi na ngaza la occuper la téléphone atala nini asola nini elo ne sake comme s'occuper le téléphone tu comprends elo ni ne sala ke e comme c'est busy le téléphone ndeti nini comprendre que eloko eza mabe parce que lobi na olekisa lobi kuna siko na vante pona c'est que yo moko mo ateke eloko eza bien te il faut kanga na loba po yo comprendre que eza bien te de yo moko comprendre que eloko eza bien te ke betanga libako à 8 ans na mutu mususu ya boti ne ka isili o no se tika letali souté bébé samba ngana bomba zemi nazaki na raison na kimirando pe na kima bafinga baloba yaya na batama na sali kasa na salo boko nzambe na bima yuma me na suka na bima mtamayeli bafi nyonso YouTube
je dis bien nous sur YouTube au bazar bazemi babatama oyo kason ou pas babimati misu bazoka exemple à Joël Chou po ebele pa bote na simalanga misu penga na lamba exemple na bango na moi ndeti yekuta bota batama makasi mo engala na ngai so landika téléphone na ba fan ba lobby oye ko s'exposer ça makasi na losambo au diable peut pas me raqueter na ba tchaka une épreuve té tout le cœur na famille Angélica tokufeli pa légende na bato pena YouTube paka paka tokufeli pena légende mutu so akufi batangela ke mabete parce que akufi ne déjà là mais eza peut-être que to ba Angélica zaki mo santu té Angélica ba zela ba problème bato ça fait bato pasi ça fait mo santu té to comme c'est ka té qui a commis angélité bato ba zela ba problème na ye pas zela ba problème bato metanga kufi to bosa na ka nyonso pour mutu aomona lisu te aoloba lisu te to mpona biso esili sefi yango mpasi toyokaka yango wana tobosanaka nyonso po tokutana lisu te toyoka ye lisu te ata badiscussion wana tozala siko na mposa nango tokoma manke yango yango moi tosalaka etu tobosana tolela donc tolela surtout nga nayoka mpasi mpona bana na mama tani tobomaka mama ya biso na basusi mpasi makasi na oyoka kaka mpona pauvre mama ya biso na bana batikali ya mikie ye mo mosusu ayebi ndeni nalesa bana ye mo mosusu ayebi ndeni nalamuka na ntongo nayebi caprice ya oyo nayebi caprice ya wana nayebi ke ye soki asiliki nayebi ndeni nabondelake me moto otika na bango est ce que osupporte bacaprice na bango nyonso mpasi sikoyo toyoka yango wana ati mosusu azala so mama bango akufi bana bakoma osouffrir po caprice mosusu ekoma alimité osala caprice mpa nani mama aza te donc pas si tu as Angélica aza une femme forte asungi na communauté en tout cas akabeli bato so ba youtubers baza 5 o bayebana Angélica akabeli 3 et puis no pesa avec amour ya pesa asaleli bato ya ebele nga azwi chance ya mbongo na ya grave te nga na yebaka Angélica akabelanga ezana leke toujours mo boyaka kuna pa biso biso momo etumela basike tobite tokesasa maki na kwe yango na jour mobo tozana bajuvena ya melisa biso na bar mobo esili ikona yango dio nova apesanga elote il y a des gens balie ya ye bameli ya ye balati ya ye parce que elle donnait vraiment donc tota siko côté plus côté ya molamu ke côté ya mabe erosiko bomoto eyaka ke non sa guerre ne ebembi non sa haine ne ebembi non ça la pena bras de fer ne bébé té to ça muti to zipa so moni même na bato mususu bazala problème na même grâce té moi poster biya to mona naka ko mona ke na minute e komi ke muta bungi to mona ye té bato no so za ba rancune na ye bona ba problème na ye bona ba polémique na ye to ça la effort même nga o gel chaud na ke ba problème je ko ça bo poani mais la salle effort na longola na équivoque wana na lela ye parce que azati biso pe toza ba mabe na biso bato aza ba na bango on bana mabe na bango biso pe tona mabe na biso alors to pointer ka droite que azaki mabe pe biso pe tona mabe to tala mabe te da kufi to limbisa to chabolingo na kati wana to raisonner ta bolamu ne moko na kati ba vina biso ata jour akabelanga 20 000 francs na leke tu que c'est sa maki na coin et sauva biso journée ata tu peux to lamba ta na leke tu que lorsque sa maki tu ma ba tu na ba secret ata pona yango il faut la ksa mala na yo na panique ki na tongo e fuvet ta benga mais fuvet pas akina ranki na Angélica na leli e show Angélica te bon moto fo salaka bon moto fo jouer na vie ya bato to ba nyamate to za ba ime bon moto il fait ça bien na fi bazana ba problème mais muta bengi nga olela lokwa afia zati non za tata ko expliquer bien te au moins que muto aza trouble na bengi bato bazo yamba ngai te show Angélica sali nini bon moto ya muto et comme se sali sans soin na rejoindre tout asunga na jumomo to lela ya na biso to mone souté tina dernier on a été tika e
tobosa na mabe tocha malamu ka liboso aimons nous vivants mais attendez nga kufi boto ko aimer atati na suka te ata na suka na ye kaka to ko aimer amote to limbisa so to limbisa te nzambe pa limbisa biso te nzambe biso limbisa te ye pa limbisa te to limbisa muto alimbisa ata pardonner te est-ce que le péché non nzambe pardonner peut-être est-ce que bato ko sala mabe bo pardonner sincèrement bo pardonner te ndenge yo jija bato nde nzambe o jije ndenge yo kenda na bato nde pe nzambe o kende na yo to limbisa to lela e penza Angelica neti na peut-être soki ebemeli ebima après le 30 je serai à Kinshasa comme ça mon attend la dernière ya suka pour la dernière fois amoni hata pour la dernière fois so ba bossa programme wana les aki pusani neni kibeta zo expliquer na peut-être na kuta wana kile to chiko saba ninga pasi na moment bana pasi to chiko contribuer na pasi ya baninga toza biso na YouTube toza famille bato babenga biso bacha biso na bambuye mate ba fanatique bakosa biso ti muto akabelo $200 pour finga ndeko na yo emsu na pasi ozala te emsu ndeko na YouTuber to YouTubeuse ozala wana pona yo vieza mulai to ebi lobite to sala mabete oye ya lobinga na weto ebati lelo ko za danger emsu lobi ovana ndako nanga vieza ba surprise ya osala te batu muso abota mabele ti filmo na mona TikTok abota makitoko de makolo bien une jolie fille mais asala accident makomi balé katana azi ba photo na ya kala au sanctionner ba photo na ya sikaza de makolo ti siko muto ayebi epeta ofinga ye vieza ba surprise to kanisa te to communauté comité nzamba limbisa ye alimbisa pena bisu nzamba limbisa place libako ezalaki la dernière heure na ye on est que se sentir qui a commis faible est-ce que c'est nzambe pardon est-ce que ben nzambe limbisa nzamba limbisi ayo kele mama apema na kimia tout est vanité mbangu pema yanki ati yanki za mutakufi o mutakufi biso tout olobelaka Angelica biso tout olobelaka kombo mutakufi yanki za mutakufi oyo mpasangisa batu tout okanga likombo ni ngano to ba yanki sana ngana mama na yanki et puis maman na teti taka na zala maréchal et puis quand je parle il faut yokanga mingi balobi na nga de loin lelo mingi ba critiquer nga de loin lelo mais tant sous face à face na ba sala monti et puis na rane loko mo bonzamba pesa nga ba autorité quand je parle tu dois m'écouter on a yebi ko fa na bato toi comment ben quand tu maman be jalouse tant sous de loin de près baby que j'ai la jalouse nga afil aura sa témoignage à vie na parce afil aura siliki ceux qui ont manqué bah tu disent m'ont manqué ngati quand je dis afil et coquille éducation comme la pesa était quand la maman la papa n'était mais quand je dis ça suffit à yokinga quoi ne yananga chez elle chou parce qu'elle a mis ça kilo on est pour se respecter non ça les bon la téléphone mais quand je parle avec elle attends de la dimension aussi ka na yebi ke kwa zale kitanga to suka même avec Wadol le kechu donc pour moi ça la fierté dans la balé qui mo nanu ba mankanga respecter dès le kechu quand je parle soit on a comment crier au téléphone ou soit de près tindé les lots soit on gagne le kechu qui poto na ya deux fois et ya kaina mututi qui boss na ya Congo et ya kaina mututi enfant da calme oh le kechu on se comprend toté au moins la suka pardon na yo qui no rappel au kasi asisi makamna rappel pe expliquer yo ndenge zalaki ah OK na comprendre yo parce que ba idée belé pe soit linga salikam a contactanga choper ça no bulenga c'est lobo mo no ndeni na yeba visa na ye depuis avant confinement ma pesi visa il m'a appelé ba penga visa ko ebisa mututi ayoka ngo pe pa mututi multiple entrée bébé félicitations aya fille d'ici la zongi à Kepoto oh non que Turquie na zaka au courant pour nando quitter
bana ba pasteur ne bazala ti bakenda pas prophète na ba yebisa bote quelque chose à misala mabebe ofrene bino kombo na ngebi maka saint sauf on va compter ba bango fi wana za ba komba mais ozwa moi muta bengo show prophète nga yebisa boye bébé ah mais c'est une beauté quand j'ai l'argent na keta net tante nanga oh so na kuti ko OK église ma chama bonja na église makutaki ma bakisa na ibote ya mabete na contribution misala nzambe en tout cas son les canadiens na moni muta passe na $10 to kabola azo 3000 francs atika na ibi passe na ibi difficulté na ibi mote mo mabete mais na baki yanke nyonso na sala baki maréchal tout na sala mais il y a un moment na se retirer donc na ko exemple ba te belé faut na exemple à suivre ya ba te belé que choku ta fandi bonga maréchal kuta fandi bonga akipape suma comme te pona mo santu te nako sapelo mo be swinga siko na ebe na sa émission boni boy bino ko linga muta fanda kimete ezaka ninya mo mena insulter te na expliquer onde ke na ayu mate na mama na sano na boinde kande buzoba parce que j'ai des enfants bana droit à éducation comprendre donc to limbisa to net nga no taka partir bola surtout image moko yelanga tozana kontia nanga Nisette Manoka parce que là je dis que samba madame bafunda nga na l'état Angelica kimisanga alors show oza wapi madame kima bayoka ngapa basoda kima na tena akabola mwana pardon soit kimisanga te msuki na ngala za humilier jour ngo banga bakanga basambusinga mais pour la journée wana kaka kima nana biro akomuno daba bache baso luko soit appelle moi bengo ko yambati comprends patata wana so muta kufi azaka mowe azaka na problème na batute mowe azaka na problème na batute biso ba vivane totika na ber toko la tete nana enda kufi bo te tout à boula pardon tout à boula tout c'est pas ma bien parce que tout va noter ma bien tu dis bah t'es belle toi dessus ça va monter nous tout sous au moins nous c'est qu'à soit accroché au comprendre qu'à aller bien netinga baleine tout nga to beba na publier baleine comme ngate mais Angelica biyoka noko baleine yoka yekaka yoka nabika allo tata mosi bana omoni yo saka tata mosi so la so fingo faut comprendre na YouTube mais okelo o ma ke mutu mo a fingo ko mais a tele téléphone ba bo fingo de ba téléphone ouvert yesa na en na yote ede bana na ligi ba bo mutu azo seka lo kwaso ni ne na kama yo seka o seksanga tata mosi bana boni no mwana boni yo nanu otaki ane muta ente bato ne bazobenga na mission na ende bata ba en ça sert à rien à cancer nemi jusqu'à la fin non amike ayane muto barano te subala la me bata barano mate mabe bazali oya to kufi yetalieti tout ça le fort nzambo to kumisa chaque jour bakiba mona misana biso to sala to kumisa to monena nzamba nga sambela makasi nga kipa makamute te so sambela ya solo wano la satana ba exemple mike nga bafana ngebele ba bibiki na koma nga human poani poto mo bata makuta nzambe amwana nga polémique osade no mwana nga na le satana kana mafinga te na kela ngwa mais na mo santu te et comme na moment on a siliki na epela faire face na télé mais non film te na ko expliquer yo to vanda pe mutu mwa tindelo vie ya mutu o discuter na tindelo vie na ye mobimba banda na ngola tina poto atindelo mama bango papa nani bande ko ne ko tata bango wana ngona téléphone mais pour publier makasi ndezati lo atafai na ko publier na ngai mais makasi yake no maka ignorant mo boy donc ayeba teke sina vai na vie na maboko makasi siko ndezati donc obakisaka ba problème likola ba problème to luka to diminuer ba ranking
to di yo problème na ba sa sou brique ba problème to sou ka place to sou ki na benda e wata vena rizibula bonzambe nde fo za ke be na kacha bombo ya moto bonzambe jel sanzambe to ze lokote so ngo sali kango raisonner ka bonzambe na kono o comprendre que on va nous quitter ça ne va pas. Donc, tout ça, maintenant, vous allez former dans marambu tout abandonné. Quand vous avez contact na bataki. Ce qui peut nous faire un programme ezana nous moulai, c'est que nous avons qui na makasa ya nzambe na tso batela. C'est que nous avons na matanga. Donc, et ça biso pe bien. Toka makana nzambe do na ko na batu. Toka makana nzambe. Baliwa mutakufi ya iba so que tu vas tutika la ande to koma na problème. Puis to tira ba leso. To linga na akate na liwa so mutakufi aza mutu malamu mena bomo bozami no sola te to evita pe mabeya poto koma na binemi ti liwa poto to jiranga na yo ti liwa se ko blesser nga makasi siko biso to tikali to evita ko komisa muninga na suka popo koma le ti liwa evite ko komisa muninga ti na suka akoma ke abano jeke ngana yo ya tiliwa c'est ko komisi na suka to ça que faut to éviter makambo wana po comme ça mninga pe na suka ti to tika ba vie ya baninga to betaka ta ba vie ya bato mosusu vie ya moto yebi ya ndeko na youtubers to youtuber ko publier ka ba mama na bango batata na bango ba vie na bango ba pasi na bango koma ka bisengo bandi ko financer yo po yo ya ko finga baninga to tika surtout na moment grossesse botika bokomema bangambu bozo ba ber botika maloba mabeta ngozo ma diable azokanga bino ba bona ba problème boza ba malade boza ba zemi botiko faire face na TV ba ofinga mnoko boyo obima na TV bo batama bo sambela bo mi batela jamba batela bino bazo a trésor na facilité te bazo a ka trésor na pasi. Avant bota mwana 9 mois ya grossesse ezaka non pas si pour na maman. Si ko grossesse msu ya problème lisusu ya pas si lisusu. Tango ke poussa douleur wana mtebi onka mama. Mama moboti abi douleur ya pas sur bota. So sala 2 jours na pas sur bota. Tango zo ke poussa makase sili mbebwe kauke lati ba poso. Na mayo ko melate. Okomika lokwa kizengi ngaye suki kutu ebita tene ba penyaka. Vous comprenez? Donc nana na leçon pesa youtubeur na youtubeuse te. Chacun de nous atala muninga ebini oya tira ka leçon pa muninga. Natala bata mafinga te pona ko bakela ba ba vuti. Ya ba principe nga mona mi pesa. Natala ba mission oza éducatif. Natala ba Mombaya, natala ba Vincent, natala ba analyse ya Butadika suna Ken Piana, ba analyse na bango, natala ba Mike Lokamba, natala ba Leketu Kati, natala ba Tanya Mabedi so yambi mutazana ba question bien, natala Yvette Kalombo so na mode émission, azaka pena na mode émission ayamba ba bien. Vous comprenez? Natala Gédéo Peace. Natala Frank Stemai mena batu musu natala ti natala alembele il y a des gens natala ti na poto na kota natala ka ndoiwe natala ka papa mo pasula vena nga yo casserole natala ka migenye ma mikolo makasi batu ti musu na bosani na ben mission za ka téléphone ouvert natala kati natala te pona biko téléphone ouvert kuna za ka mafinga natala ese so ya mi mutateaka mo bena oseka makapo esa seka makasi natali pasa pa mi bato ba pexana ko finga na TV muto yeba moti ese so pelo sale mission tombo ko finga bato mo ko ana bloquer no akwa benyo nalinga bongo te ngai nasoma pesa mtu conseil fayoka oseki ese ibula ngai ya na nga ibula ngai ya aibi pasi asala en sur communauté maté mais il y a des missions qui tala na ngate pour de sa moté maté
Et na page musu na sana soit abonné te pona be sa motema te mi benda dès que on se pas monsieur grâce te félicitations félicitations non ta la bateau bazo progresser non ta la bateau te pour na kana posa otala yo te na yo talo po bakela nani pona yoka nini pona bakisa nini tu regardes pas plus même la tala rasuti c'est mes étapes très dangereuses que na yendo lobby on a des étapes très dangereuses c'est nga oza na problème na moto te tranquille na posa pepele parce que memi moto ils appellent le côté bête la motangwati c'est un mystère mystique et c'est là surtout ça en cachette alors vous batama ba de bora bwanga ba boti to yokate lo imile lo azemi to yokate kimia na kwena ina mobali na ni trompette kimia ba sœur na biso ba dinana au moins que mutu moboe azaki sa théâtre à peine à succès nani dinana te dinana kutu dinana la douce kutazane kimia nani o mobali na pexé tête azasa na SB nani alobaki tokubu aza kimia so asilika koma kolobali kukuba mama otina na kobatela nani fio azosa nani azosa tete pas la bonne asa sote ekate oloba malembe ositoko bazaka ye dinana SB ba ti sakati kombala pexé tete parce que moi commence à baiser mon mari si falo quoi parce que batoka basifa loko a bien le père a pexé ka TV ami ben na silence ya sans polémique sans nini donc on respecter yo mo ko les bêtises au banga obi yana batu su po les bêtises au banga yo mo ko yo ka soma po les bêtises po yo mo no muta bêtises to les bêtises ndeni yana batu su po les bêtises o les pas bêtises po ana muta bêtises o les bêtises qui toko à se respecter à te yonga na sana site musu na sabona te na tala te po baxela na un plus te comprends donc ena batu musu ko les bêtises te mu ko yoka somo neti mam sazala neka gentil so bengi ayamba vamo so bengi sila ayambo mams oui bon sali théâtre la lingango ya solo ya show yo bongo ya show nanga ya show na sepeli elbaka merci parce que na succès neti basila bisalbo na succès zanango aboya ne po yamba aboya mais yebi ke il faut na yamba pour faire ça gentil na ba fan pour ça gentil na ba ya show pour non landa ye na ga muta TV pas muta TV no pas félicitations neti bela watu wa pesa kati mwana ja belle ngaba sina kima makamanda kuna kunezo yine na kenda ko fane pa cousine fivete tout a parcelle mona na belle vie na mona na ngai na radouté une fille bien douce calme à se caner kaka ça fait trop batouté ah ya wana bela basona fivete je nous a bien ane qui me passe na mona basi baba Lisa na misu da moni Marina non abaya kapabela apena kumena ngati na voyager to muda bongo atopo sa témoignage na mabe ko zandoki je parle très bien avec ici Péchanga très bien donc pour les bêtises je m'en dans la libo na YouTube mais quand je parle avec elle font la zone normale comme ça les mini bouzoma ko yebisa batu mususu otale ko biye pena lingane muzoba ye paso benye foto bana ya yo bongo nanga même soudi na simba te faut muto la sa attitude ya facial no maman ko ba respecter maman quand si ye no respecter te fois linga respecter Scoba Scola
à Z. Est-ce que Zalaka Penza yo comme les commentaires que etikali Yvette akufa? Est-ce que so Yvette Kalomba akufi yo ozandeti nini? Et bakiselo ndeti nini? Dans le niveau ba fan to lobe la sko bango yo. Oui na commentaire etikali Yvette akufa. Po e bakiselo nini? Po eno pourquoi vous en a haine ya batu? Tamu su yo lobe etikali Yvette akufa. Tamusu yo kufa ava Yvette. Yo lo betrali Yvette akufa. Nzamba monyo na en na okomate. Emusu kata musu okomate mo na okufa lobi. Mama abino okufa lobi. Mama leki na bino okufa. Nzamba ozwaka eloko eza cher pembeni na yo. A permettre diable azwa. O diable tanga kucho dana en abo. Oluka Yvette liwa. Tamusu yazo sambe la place aza. Retour ezongeli yo moko. Emusu okufeli mwana. Emusu okufeli ka ça être cher na vie na yo. Buluka na batu baliwa kwa nini? Vous avez un commentaire en tout cas, il y a kufa. Na pameli molimo na ono okoma awa. To pameli yango. Emsu yo muto ozo shit ya muto okufa na famille être cher ya vie na yo. So mobali na ote mwana na yo. So mwana na ote ndeko to mama to papa no. Tam so vie na yo moko pe okoko kufa. Okufi Yvette atikali. Oh, comment quoi na dire ka muto etikali Yvette akufa? Est-ce que vous êtes normal? Bino bena ba ndokinde bozo batu bien na ba téléphone. Bozo batu bien. Yo la gala Yvette liwa. Ye muta mokilo kwa yo. Yo be muta mokilo. Ana makamuno yo sali kia silika. Ya yo ndeti ni. Oh. So Yvette za ba pomme na oza pomme Yvette. Kelo zela sa liye kuna kelo komate liye kuna. Oyo komate na page na hapa ni etikali Yvette akufa na page na hapa kwa. Non bah qui s'achète la haine on va monter à ma bio haine gratos la ligne ngote ko kezele so asa ndek ko bote fa pas chez moi permettre à bablo musiki nzambe ko du kolomo kila za posa mutu mabe akufa te kolomo kila posa mutu mabe ta à vivre yo mutu mokilo ko motela mutu point que ye fa kufa tam su yo mutu perdre être cher au leli o bono ngakuna pa o botika soto fana. Nzamba linga mutu mabe akufa te apesa ka etan po bongo la motema me budo bolinga kama maman mutakata via kufite nzamba bi mutu mabe a opesa etan abongo la motema esili pour comprendre le bien na le mal pour soka comprendre mabe apesa etan bongo ni yemo ko changer mais yo lingo kata kama maman juge mokili akufa nzamba na raison ata mutu mote la posa mutu aza juge de batebele ba umela te mokili bakufa yo moni miséricorde ça la ka pa nzambe biso tozaka bato tozaka na amour mais to na amour vrai te mais miséricorde de za ka pa nzambe. Oh non boyete s'il te plaît moi c'est pour na liwa mutu mabeki obino pe bona mabe na bino mutka biloko Angelica kufina buto kunjete me bosaka na motema bedo yo na biki batu suli wa Angelica elobeli bango elote ye moko azalao kana ngambe nde azalaki kana tembe pe nde azalaki atiela bino telefone ma cher amsude bofinga na bonga bokoka yo mutu so akufa kainka munoko madame azalawa Kado yo fini la commentaire boy yo a bloqué a te bon moi mutu tango za pema pardon tika zo mena ba castel na pardon ça ma bele mulunge tango za bomo ilia mela sepela nako bosa na kan nzambe te autant to kanga pe munoko tout etikali pardon maman na kate ko mundelo yo ko ta TV pa. This is your money. Who give you money? Who give you this money? Who give you? Ah! It's mine. Thank you. And kiss. C'est hello. T'as le comme rouge Jésus
Jésus, Mungelo comme la rouge. Bye bye.